ntango bauti ingakata na banjeza ya kukomba te mpo boyebi yango te bamisusu bazwi lelo moi basante ndenge toma bautaka banda bauta mpona bazonga sante ezalaki mpenza nga ntango wana ti lelo oyo situation ezaka te omona kwei bamemi l'hôpital alamuki azongi bien bon en tout cas donc ye pas bien là pour nous dire mon vidéo hein bango tout bango tout ndeka bakende wana bango tout dans la passe atikeli biso charge za na possibilité ya kosala nyonso ite poto kunda basunga biso ali grand frère il est à Delta au Delta et Benjamin. Donc si je comprends mieux, l'artiste a qui en projet, mais ça fait combien de temps? Beaucoup de temps déjà, Bonio comme il a tout ça. Et ça fait 2 ans. Tu es qui pouvait bango, tu pouvait bango. Donc on est comme comment tu sais comment tu sais. Dans ma salle, les gens ont constaté qu'il y a un poison. Ça, les gens ont eu un tournage. Et puis, nous, il y a un tournage. Et on a commis le tournage pour nous. Et on a eu bien fait. Et ici, on a eu bien senti bien fait. On sont des secrets, on sont des secrets. Ni porta vitamina qui patinda qui assume les ayoka qui vient et bisi bango ka qui ebola na nda et puis bango bakati du tournage et rapida zui moto ayeti na kokoma komi na nda kunda ebisi maman abikota na nda kuna yo qui vient et bakoti na nda et puis bandi prier. Si on s'est prié, c'est ces prières, il est avec qui on s'est sali crise. Les crises là, avec qui continue dans la santé, une réanimation. C'est l'idée à où on a fait la bandition tellement grand frère Delta Force à Lélie, c'est une surprise désagréable et ça l'est passé. Donc surprendre avant de tirer bon c'est n'a pas de chose. Donc, on doit éviter quoi? Mon qui les a ma belle, papa tout le monde.
Alléluia. Yesu azali komba mama ya Jésus. Komba mama. Tiro. Yesu na lingina tantola. Yesu. Papa na lingina tantola. Kapena tantola bonsambe na Yesu. Yoka bosenga na ngao sabata bosenga. Yoka shisha na papa. Nayena papa singa bosambe sambe. Nayena bosanga yawa po eza mambo ya matanga toza delta fifi bon ngai lokwa naza pembeni awa yaza ngengi nga aza makanza yaza na mokoto toza na différence ka ya aveni moko ndomoni to na lamuki na ntongo namoni publication président kei nde na ya mpona confirmer si c'est vrai vraiment ou c'est pas vrai. Est-ce que yebaki yebe de son vivant de son vivant aza président na ngai aza président na ngai travaille na ye makei biso batondetonde tozalaka bato oyo bainvitaka biso ndenge ezalaka kaka nzonzinga eza na ntango totravaillaki mpena na ye pendant des années
Zane va film le va succès fou. Il y a ça que jouer dans combo ya coach allemand. On va tenir ils sont allés la pique petit na ba tenir. Dernier film moi aussi surtout ça là wa. Ozalaki, malgré les titres vraiment désolé. Est-ce qu'Abela qui Obela ils ont une bon, na yoka fruit. Pas battu non plus ça. Azana elo mon na nzoto. C'est long. Le président maintenant ça bizarre oui maman bon. Quand on a mon na na mon bazana ya bon ça. Moi na zala sir na maman na ba loba ki exact. Mais quand même yé moi betenga le so ba kité. Papa briller qui m'a briller ça les m'a bien mais quand même nous sommes passés les gaz la zone là. Merci. Bon, qu'il est à la biche au monde entier, quand même, tout ça, la matanga, président Delta Force, puis bah, nous en avons. Donc, fille est née à papa Delta Force, il va être comment? Alors, maman, papa Kofi, surtout qui a hospitalisé à Bella Kala ou Bézaïni. Donc si je comprends mieux, l'artiste a qui est en projet, mais ça fait combien de temps? Beaucoup de temps déjà, Bonio comme il a tout ça. Et ça fait 2 ans. 2 ans. Bandi ko traiter en haut ba yoko tsoso qui na ona ba prêter na ba promoter avec une chance en vivre mais parce que les apprendre OK c'était la promoter pour ba traiter qui en comment qui vraiment bonne santé ça qui en forme donc ça profite à ça qui vraiment la santé mais normal mais à part ça comment est-ce que ça la crise comment qui des fois comment ça la crise ouais ça la crise ok la douche à ça la crise oui mais à un certain moment la crise on les a dit penza souté car à l'obinde pour ça la crise à onde papa d'ailleurs a bouti papa Delta Force le belaki na tournage à ça les crise ça me met na liwa docteur a précisé que nous on est les lumières parce qu'il y a internet c'est que le moment poison bien que tu sais poison ça fait déjà des ans passés déjà docteur a expliqué l'inonine pourquoi lui papa docteur a dit si c'est voté parce que donc il a déjà hôpital soit la salle de crise donc à part le poison papa ça a dit malade sauf que poison à part poison papa ça a dit Azon on a mis à théâtre, ton a côté famille, ton Toye bandé. Toye bandé. Toye salamine zambe mutayebi. Ntamukita wa sala ni kambo
Très bien. Voilà, merci maman. Toujours libéré, papa, il va quand même. Papa, tiki bana, tiki maman ou bien comment? Oui, tiki bana, tiki maman. Déjà 8 ans. Vous êtes 4e, il y a le Bosso, merci beaucoup. Alors, on est ensemble. Après le traitement, il y a poison. Est-ce que c'est malaise et zalaka ou bien zalaka? Après vous avez traitement à poison? Non, pas comme à titre. Même si on n'a pas poison. Et l'homme, monsieur, il a quitté. Quand on a eu le traitement, il a en forme. Mais l'autre, il a qui va crise. Et ça dit à quoi? Et on dit qu'à soupe, on a partir à poison. Merci. À part ça, l'homme, il est malade, il est boyé. Oh, oui, papa, bien la canon. Vous avez un message, il y a ma collègue, il y a papa Nayo. On a l'autorité à Moka, message Moko, on a un comédien, on a un comédien. Parce que nous avons un monde à Ebi et nous avons des assis. Donc, nous avons condamné pour mobilité, nous avons ma BD pour nos collègues, nous avons soit la famille. Nous avons alors, les caméras, comme il faut enterrer papa, le message sur le soutien au Lobani. Non, le message, on a déjà artiste et comédien, parce que déjà, on a vraiment, et tant que fille né numéro de téléphone tu cause en pour saber ngabino a souhaité bino la table miko tous à Mokoto dans le carton numéro 25 dans la place au Boulaté Mokoto dans le carton. Très bien. Alors ok. On a dit la routine église va être single ça pour le mari tout le monde aujourd'hui on est là on va là pour du samedi on va bien dire sur delta pour faire depuis 22 heures alors oyez sur le terrain va pas sur rapport ni delta ko feli problème non ko feli ba le compter ngai te ba kina tournage lobby après tournage aujourd'hui on a avec malaise et ça. Après malaise, la sombelle moi, et l'on va courir. Si ma évolution est là qui est, j'aime que mon voiture, 4 minutes. Pour éviter que les femmes ou tu vois. Il y a les camarades, on va te mais ben nous sommes à l'objet qui a empoisonné depuis 2 ans passés à souffrir la poison tout ça poison où la famille la milieu théâtre tourner nous avons pour tout bien car gala là bien sûr na yoka ba ne wa mais n'habiter dans salo yo déjà kana ba les mimi mayo yebe pa ya mwe utana hivi nzambe imo unda hivi wewe wa sala hivi na éviter déjà un niveau ya baninga na bien na nani mtasala biloko na donc bakati efi kokata bien sûr parce que il a âge à kokufila te il y a cause la base ni na pepe non adamu wana mke voilà donc ça lui passe la famille ils a perdu nene ça lui passe alors atikelo pe bana bazali na mwasi na mwasi bino bazaba camarade il faut boye ba mwasi na bana les charge oui ah alors on va nini yoza ozalo Zambia ka oza doyen ba konzi ba otala biso ministère de la culture et la biso ba comédien bana poto ba otala biso rosenga nini message ani pona kunda ye il faut nini message ezali bien sûr basunga biso tala bango parce que tu as une passe atikeli biso charge na possibilité ya kosala nyonso ite poto kunda basunga biso nous avons la possibilité financière pour résoudre le problème. Voilà. Merci. Le message est passé. Alors, papa, il pose à Pembeni, quand même, avec tout le respect, Toye Bayo, Kombonani, et puis voilà.
Komonanga Boulom Ferna, Nadi grand frère aîné à Delta, pour Delta et Benjamin, la bandiso tellement le monde qui est mort. Oui, à Outio, le Bazali, il y a un abisso, il y a maman pour tout. Alors, les Gambékoui, n'a habité, vous avez surpris la mort ou bien vous avez dit que malade dans bien là où non, toi tellement surprise, toi tellement surpris pour ta qui est bien important. Vous avez dit que na mutu, mais 4 mois où il y a donc vous avez vraiment tellement surpris. Comme nous sommes un moyen vraiment. Pas si. Vous comprenez pas si donc grand frère Delta Force à l'Eli, c'est une surprise désagréable et ça n'est pas si. Donc surprendre avant moi c'est n'a pas de chose. Donc de éviter quoi. Mon qui les a ma belle papa tout le monde. Baribel to dokango. Tamba uti ngakati na planje za kukombatia kwa yetu ya mtende. Bamisusu wa vile leo mmoja santé ndenge kama utaka utafuna bazonga santé za kitunda. OK, donc poison ya donc c'est comme ça, tant que ça là tourne à Kingakati, des la mère avec ça va comédien. Et puis utafuna ti le projet de la bandata ngona ti le situation ya ke wo mona kwai ba l'hôpital ala muki azondi bien bon en tout cas donc il n'y a pas bien là pour ça on a vidéo hein bango tout na ba cheko tout bango tout ne ka ba kende wana bango na bien makambo bango tout ah siko maman Olive mota la biso ko lo banengi ah bon aza maman ya lo ni à Sungaka mata la situation de l'État. Pour un moment où la situation est tellement difficile, la situation financière est tellement difficile. Donc, Toko Kate, donc c'est va épauler Bisso, va soumettre financièrement de telle façon qu'on va pouvoir décanter. Mais il y a ceux qui il y a Delta Batunio, Poisson et tu vois, puis Olobani. On a connu qu'on l'obate. Na yebite ndenge ye atambolaka bango baza ba artiste na yebite batambolaka baza na ba camarade bon na monde wana vraiment ya ba artiste na musicien arte pardon mais ye moko a confier ayebisaka onini adamaka amelaka mai na kingaka tsanga ayebisaka onini ayebisanga eloko moko te abi bakendeka kuna bazalaki bien na kei babanda balia mpe na ndenge bazonga na bango et quand on bien mais par après une semaine après une réaction on est parti aya rapide mbongo bon on les a vu privé na hier a couru jamais on sanga que na yaki na bongo tala boyo non les a vu privé na hier. Merci grand frère. Message de l'autorité toujours le là top na papa ma comédien bien surtout baza na structure na bango toyebi ke président Masumu azali bon nayebi kazalaka motu moko tellement makasi na elembe wana aza mpangi elembe nayebi bien que situation bakosala na structure babongisa de telle façon plutôt et puis na charge atikeli biso po cadette na ye il faut asilisa ne oyo diplôme d'état comme finaliste donc to ali awa donc situation eza tellement mais bato balobi ki atiki lopango tout ça bon wana ezaka toujours masolo bato balakontak eza vie privé okota na kati ya vie privé yango ezalaka te motu nyonso aza na vie na ye aza na makambo na ye baautorité bayeba awa mpa na ye to azofutela awa présentement azofutela lopango nde nano asisi kotonga yango te eza nano na chantier mais awa azofutela. Merci beaucoup. Alors, de partout, vous nous captez, mesdames et messieurs, très chers amis téléspectateurs, les vôtres, les préférés, l'aimables Jérémy Lemba, les Renards, les airs devant vous.
ça quand même enquête sur la mort de Delta Force, qui est un grand comédien, formateur de plusieurs idoles. Il n'est plus, l'homme a laissé un parcours, l'homme a laissé une histoire, donc je crois que nous sommes vraiment dans le colo bazoli là. Moi, je suis mobile, ils ont la rabamon tous les jours. Donc, ils ont douleur, ils ont choc, ils ont émotion. Nous sommes de cœur avec vous. Il y a le Zomba la dimanche, les célèbres viennent de la Washington. Merci à toutes les grandes dames qui nous soutiennent, qui nous suivent. Donc, on est là. On va suivre les pas à pas. Ceux qui seront faits ici, parmi les cas, on va tourner la salle. Merci à tous les partenaires, merci à tout le monde. Abonnez-vous, commentez, partagez les liens. Priez aussi pour le niveau et l'équipe. Les grâces sorcelleries, il y en a beaucoup. Donc, Mama, love is crazy, love is for me. Shalom bana Osana kombo na ngasi Gladys na eko pesa témoignage na ngana oyo nzambe ya Osana asalelinga bande konanga na bande koteka na wenze biloko nanga e bande koteka mate lorsque baninga baza peni nanga bazoteka kasinga na banda koteka te bande konanga na moni yango oyo eza malchance na ke kolukela ngo délivrance na kene kotambole pa basala nzambe na ke pa ba prophète ba pasteur bande ko babande ko senga ngaka se bambongo kasina sila ki kozwa délivrance te lorsque na ekokutana na prophète Moïse alekisinga na délivrance bande kolanga alobi mama lakisaka mbongo oyo tekelaka papa abondelaki kaka pona mbongo wana bande kololingi nanga ekoteka échangeaki na ke kosomba biloko nanga pour la première jour na sombi biloko na ye nango na teki na wenze balobi mwana mwasi oyo alsimbikisi na ebisi bango na simbikisi te kasi na leki kokutana kaka na nzambe ya solo nzambe ya Osana esili wana te bandeko nanga nazalaki mwasi ya mikakatano mpona koluka ba visa partout na ke na Allemagne na ke na France na silaki kozwa ba visa te na bandeko kozwaka toujours ba refi kasi papa tango alekiselinga ngo délivrance yabisinga mama kende kokotisa passeport na yo na ambassade otala soki nzambe akorépondre yo te bandeko na kie kokotisa passeport nanga na ye na moni na zwi visa nzambe ya lola azwa lokumu akumisama na longwe na mboka o nazalaki na koti na kati na mboka o esika naza yango na eko kumisa mone na nzambe na kati ya Osana bokozwa ba délivrance na bino du jour au jour. Merci beaucoup. Shalom, ngai Mama Vitali na Paris na lingaki na partager na bino témoignage na ngai concernant musala na banda kosala esika moko boye banda ko correspondre na ba étude na ngate mais nazalaki na choix te et na banda ko mona que nazalaki na blocage pour na banda ko postuler ba esika ebele mais banda ko pesa kaka ba refus na ba refus tana kotani na prophète Moïse na leki na délivrance makambo nanga efongwami na moni penza loboko nzambe esali lelo nazolo ba boye na koma responsable donc na lingaki na remercier nzambe moko na remercier prophète Moïse pe ministère nyonso ya Osana pour na enseignement na suivi bapesa biso chaque jour na lobaki déjà ba oyo bazoko luka délivrance il faut bolongola ba posa ya biloko nyonso tu ya mokili botia kaka nzambe liboso bokomona bokoumela te makambo na bino kofungwama pe na lobi lisusu ba oyo batambola partout koluka ba délivrance oyo esimba te awa ezali terminus nazozela bino nyonso tu na moto